So priez s'il vous plaît. Yahweh topesi yo merci topamboli kotwa Nzambe. Merci mpona ngolu oyo mpe grâce biso na mama oyo Yesu Masiya tosola na ye. Mama oyo ezali mama ya mpasi toyei kokabwana na totiki masolo na biso na maboko na yo. Molimo mosantu kamba biso tika ete nyonso oyo tokosolola awa Yesu ezala na controle na yo na nkombo na Yesu Masiya. Totelemi oyo nyonso ezali contraire na volonté na yo na nkombo na Yesu Au nom de Jésus. Biso mpe masiya na ezinga biso mpe ezinga biso. Ebomba papa. Na nkombo na Yesu Kristo. Nkombo mosantu ya lola. Amen. Amen. Beni. Beni. Taka mama mpona kobota eza jani te tobotanaka na biso donc tobenga soki oza na bakombo obengi topesa ye mwana na mwana mama kombo nani oyo rose mwana libabu zala awa tata mwasi mokolo otala boye oyo mwana ya jani ya liboso kombo na ye rose tozwi 500 euro totie na enveloppe mibale misato minei eh, eza bongo eh? ah, eh, nabosani mitano yango oyo tokotisi na enveloppe topesi oyo mwana na biso ya liboso ya mibale to papa na yo na papa mwasi na moke tozwaki kuna na poto olobi ke topesa yo 500 euro oyo mwana mibale ya Jani Fay Lasconi pesa tata mwasi mokongo tala boye moko mibale misato minei mitano kasi te foto olakisa te Batata mwasi na yo na bapapa na yo oyo bazalaka na poto mwa moke tozwaki na moke tozwaki yango toye kokabola na moke moke topesi yo 500 euro mwana misato Wana lingala te moko mibale misato Mama, nga bana bayebi lingala te, bazotala. Bakotanga kaka, bakoyeba wana lingala bayekola. Ye mwana misato. Deborah. Deborah. Ba papa na yo na ba papa mwasi na yo oyo bazalaka na poto mwa moke bazwaki akanisi te bino mpe bana bozwa ata moke moke ekosunga bino yango bapesi yo enveloppe oyo ya 500 euro Yamine opesa ata mama bakopesa oyo ezali mbongo ya janeli lokola azali te bayibaki ye telefone Topesi yango na maboko ya koko na ye ameka kosimba ya ye soki azongi nde koko kopesa mbongo janeli yango ya mine Cinquième, cinquième. Chancelvie Biso ba papa na yo na ba tata mwasi oyo tozalaka na poto mwa moke tozwaki tokanisaki ke toya kopesa mpe bino tokabola yango yo topesi yo enveloppe ya 500 euro yango Andi moko mibale misato Andy Star. mine mitano Le sixième. Speak English. Tolandi mbongo oyo bapapa na yo tozalaka na poto na batata mwasi na bazalaka na poto, mwa moke tozwaki, tozwaki bon, toya kotala bino na mwa moke oyo yo mpe part na yo ezali na kati awa, ezali na montant ya 500 euro. Yango. You understand? Yes. I bombing, eh? I bombing my yelling. Moko, mibale, Mwana mosusu. misato, Daniel. minei, Jean Daniel. mitano. Pesa mokolo. Daniel, biso bapapa na yo oyo tozalaka na poto na batata mwasi na yo oyo tozalaka na poto, mwa moke tozwaki, tokanisaki boke tolongola ata moke topesa yo enveloppe ya 500 euro. Yango oyo topesi tokamote, Daniel. Esili mpona bana. Nabandi mpona bana akontele kuna. Te, mpona ya mama bakonta. Oyo ya mama. Te, faut compter. Ya bana kuto Eza konte. ebele. Te, tokokonte. Te. Mili sikoyo na lingala esali. Mimi ya liboso. Mimi ya liboso. Rama nzaka. Mimi ya. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1000 euros. Baninga, Hein? mama alobi nanga boye, mama Sylvie oyo mowei atikaki lokola veuve, soki tokanisi ndenge nini, soki kaka oyo topesi na mwana to toza na mosusu tobombaki mpona mama Sylvie, donc to wana ya biso te, oyo ya biso mama bolimbisi, tokanisaki yango te, toyebaki ke na mwa moke oyo po oyo Jani mpe aza na bandeko ya basi na ya mibali, donc ezali normalement. Mama, naloba na bosolo, Nzambe azotala nga, moto oyo apesaki biso mbongo oyo, Swazi Matata, apesaki yango te te mpo toya kosala yango boye, apesaki yango mpo tosala matanga. Ntango bato bakomi kobelela biso balie mbongo ya Jani, miyibi e miyibi, tobi tokolia yango mpe te. Malamu tosala matanga na bacotisation oyo ya biso tozwaki, bacotisation na biso tosalaki na poto, nde toluwaki basale, tosombi mwa kafe, mwa nini. Donc mama, ozali mama, ti lelo na tosisi kosala matanga te, fo toluwe so basale na bacotisation kaka ya biso moko. Donc mama Sylvie na baninga nyonso, ngai te na baninga, tokanisaki ye te na ndenge tokaniselaki bana nano. Soki bokozala na motema, mama, na mwa moke oyo tozopesa bino, bomeka kokanisela mama Sylvie mpo oyo azali veuve oyo mowei atiki, mpo Jani na poto akɔtaki ta mairie te, oyo tobengaka commune. Commune asuka akɔtaki azalaki na Limete. Donc azali mwasi oyo leta ayebi mama Sylvie, mais biso na makanisi nayebi te, baninga ata motu moko abimisaki likanisi wana te. Donc tozali na eloko oyo tobongiselaki ye te. Donc nayebi te na motema na bino, so bokoki kolongola 1 franc, 2 franc, 3 franc, bomeka kotalisa ye ata moke wana ya moke ekotaka na liso, ata oyo baninga bakoya nsima, mpo baninga baza na nzela bakoya, mpo mbongo yango mpe eza nango ebele te. Soki oyoki yango na nkombo, okanisa eza ebele, mais ntango tozokabola oyo, tozomona ke ekokende kaka, ekokende ti ekosila. Donc yango toza nango awa. 1000 eza déjà wana. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 2000. 1, 2, 3, 4, 5. 2500. Nayebi te. Mama, baninga mpe babeninga na litoi, balobi boye, moto oyo akufeli mobali azali veuve, soki Okoki kolimbisa biso na kombo ya baninga na ngai, tolongola ata 500 na miso ya bato, topesa mama Sylvie, bopesa ye bino libota bozwa 2000 mpona kokabola kokabola mbongo moko ezokita kaka lokola nani ekomi te nani ekomi te papa baliaka eloko oyo ozomona mpo nano omoni te mama ekozala mpasi avant tosala yango boyoka bandeko avant tosala yango mpo oyokaki deja monta tokoki kosenga yo permission soki tokoki kosala yango tolongola 500 oyo ya likolo yo ozwa na bandeko ozwa 2000 nayebi te soki okolobola biso ah te papa nga si nazwaki chiffre na nga nalingi te baningisa yango nayebi te nyonso Mama soki abengi nga na litoi po amoni ke tozopesa bato nyonso tobosani eza te ke ye te moto akosala yango makasi yango tozosengela ye po biso tobosanaki ye po toza ya biso mama azongisi biso na nzela yango nga naza kosenga epai ya mama soki akoki kondima mposa ayokaki mokonzi alongola 500 Bon, mama alobi na ndenge ayokelaki na 500 esimba te, tolongola 300 tobetela mama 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 oye po mama sa ayokaki monta tia enveloppe mosusu enveloppe esili nani nani te eh, Daniel aza Daniel tia yo na poche pesa enveloppe papa te mama to pesa na maboko Daniel ah, Daniel atia ye na poche apesa biso Bring your envelope here. What? Your envelope. Yeah. Yeah. Bon, bandeko tolo toyokana 300 nalongoli yango oyo na miso na bino 1 2 300 nazwi yango nagumbi Natie na enveloppe oyo ezali ya mama Sylvie Molisho, la mama veuve. Asoki azali awa te, kosala me nga nasalaka te, nga naza mama na bino awa kaka tozolela kaka moninga na bino Gianni nakotia Sylvie temoin te, mwana mwasi wana nayebi te azobelela nga Papa azobelela nga ma Dorothee, ma Dorothee, ebembe na yo mwana na yo Gianni akufa akufa ata mbala akufa mbala na mbala. Papa oza bana na nga namona soni te, afinga makambo ya betise, afinga makasi te mama wana nde nalimbisi mama, afingi nga yo ozolela mwana na yo te, ozotia na lokoso ya mbongo na mbongo na mwana ozomona nini eza ya motuya nakati kutu nakolela na bandi natuni mwana mwasi azofinga ngai nasali nini mbongo nini oyo ngai nakowelela ngai nakowelela mbongo nini mama bafingaki ngai na ndenge moke te bato bazalaki libanda awa bale o oh, mwana mwasi azofinga mama oyo boye asali nini nalobi nzambe alimbisa nalobi nzambe alimbisa mwana mwasi ata afingi nga ekosima nga na nzoto te mais papa ya liboso nazosi merci ebele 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 ya koleka na baoyo nayebi mwana na oyo papa kuna na bango na théâtre na bango mingi na debose mwana mwasi oyo mwana na ngai bazoya na loya awa te na beni loya kuna 54 bazoya na ndako moto namoni nazangi namoni Moshogo apo nde namoni apo azoya azoya apo azoya baninga jani me mama papa eloko eloko ya liboso nazosi merci mpo na nini boyaki boye kokutana ata balobi ata balobi mama na bino azalaka na lobwaku lobwaku yo okoma te mpo na lobwaku ata nga natambola na nzete nazokita na lobwaku okoya kotala nga Naketala mama na nga oyo aboti. Ah, mama Oyo oboti mama na biso. nga te. Papa, nazwaki merci ebele. Oyo ozoyoka o bafingi o balobi o basali boye papa. Bana na nga bango wana Nzambe alimbisa. Ewuta na monoko na biso te. Mpe toyebaki te ke batie mbongo to bolie to bosali boye. Biso toyebaki te papa. Nga na mona kolela kolela kaka ndeko na bino awa. Kotanga koma mbongo te o boye na boye eh eh. Epa na nga. Epa bana na biso. Ka nga nalelaki epa mama Denise. Nalobi mama po ebele babandaki koyaka ndenge ozoloba wana po lokola Jani aza na mikanda te bakobwaka ye bakokunda ye boye te bakotumba ye. Tala makambo ya ndenge wana nga nalinga nayeba ndenge nini papa minoko ya bato bilobaloba ya bato yango wana omonaki nga so botalaki na bafilme wana nazolela nalobi mama Denise yokola nga mawa bakunda ye wana bakunda ye kuna te papa nasengi yo mbongo te mais ebembe wana basangana kuna na esika azali na awa boyela nga yango namona ye esika bakenda kotia ye ata mokolo oyo bakenda kolongola matiti nakenda ata maleme maleme nakenda kolongola ata matiti oyoka papa maloba na nga na monoko mais o natanga mbongo o batie boye ebungi papa nzambe oyo nasambela nafukama mikolo nyonso papa wana biso toyebi te ezala bana na nga ezala banani bandeko na nga oyo bato tozolalaka na bango awa ekabwana na biso oyoki papa Nayoki mama. Kutu baya kopekisa nga awa soki omoni baye ko filme yo koloba ata liloba moko te. Oyebi na Papa ebengaka yo nga mama te nalobaka na yo. so na lemo soki okobimisa liloba ya, ya bien bango ba charge liloba Bango yango. oh tala mama Bango ye. Jani alobi boye alobi boye alobi boye wana mama na- Nabengaka yo nalobaka. nayebisaka yo mpe. Oyebisaki nga mwana na nga oyo ayebisaki nga te awa alobi mama moto mosusu akokosa nga lisusu awa eza te kaka maloba na nga kolela mama po ebemba ya ndeko na bino eya lokola eyaki lokola eyaki lobi bakenda kotika nakomaki kuna te makolo etungisaki nga butu mobimba ezoswa nga moye nakende kuna na cimetière ezali te ye wana bokendaki botiki ye oye kozonga mpe ngai na motema na nga nazobondela nzambe nzambe otika nga ata bana wana baya namona ata bango oyo baninga bazalaki na jani ata bilongi ya bamosusu nayebi te me bamosusu na kati wana nayebi bilongi na bango papa oyo wana bakoloba kaka ba ba camera na bino oyo kaka baoya kokosa boye na nde tobanda kolela wana biso tozoyeba te ekote boye makambo ekende obima boye ekende osala boye emotion ezwaki biso papa mais biso na famille na libota na nga boyebi papa na bino esi akufaki nga alobi ata jani oyo atiki na bandeke na ye natalaka te elongi na ye mais akei nzambe kaka moka na nzambe kaka nzambe alobaki eh, bowuti na mabele bokozonga mpe na mabele moko te aleki eloko oyo oyo ezalaka omona otali moninga eh, tala salite kuna tala eloko ekataka ya yango merci vraiment papa nde boye kotala biso bana oyo atikili nga bango ye bazalaki moto ya banakini te bana wana nde omoni bango wana bayokanaka makasi mosusu tokomona ya basi na nzoto oyo ya bana mibali biso tozoseka na lobi wana baza mibali na bino te wana baza bayaya bango bazoseka nga Nayebi mpe basangana na bana ya oyo poto mpe. ozomona bana oyo Bayokana. bazalaka bomoko bomoko papa moto akosa to bana jani kuna baswani basiliki bakangi bilongi eh, eh. Nga kaka nasekisaka bango so nalobi likambo bango nyonso kaka na nsima na kozonga bazobanda bazoseka mais lokola bana oyo jani atiki etoile wana ezalaki epa jani elati bana wana ezala bango kuna baza na poto nga so nalobi nandaka bana wana na poto bongo bako Vraiment. nga nakolaka bango me ekozwa bango kuna te ekolanda bango kuna wana baza bana mibali na basi basi bakosala baklase na bango bakobala Amen. mibali mpe bakosala misala na bango bakokende liboso nde misusu bakoleka koleka tata na bango Amen. Amen. zoka papa Kasi papa suki bango baleka. bango bakokende liboso mpe ata bakeya akeya akeya oyo akona biso dorote aza kuna nakozwa ata lifuta mo natindela ye nakozwa ata eloko moke natindela ye papa biso toza na likambo te lipamboli wana ezalaki epa daniel yango epa bana Amen. lipamboli wana ewutaki epa papa daniel eye epa jani eye esika oye kolata bana na ye papa mwana moko akosala eloko te bakokola kaka nzambe moto akolisaka biso tolalaka tolamukaka napesi merci ebele papa na nde boye na nde boye boyo nayoka lisusu wana bino. Mwana oyo nalandaka ye mingi, nazalaka kolanda ye mingi, azalaki boye te ata ndenge akoma oyo. Mwana bomona ye monene wana te, aza mwana moke. So nakanisi vie Ngadiozi wana, ye abimi, ye Ngadiozi abimi, omwana natali natali naseki théâtre ya papa oyo nalasi ye mosali te. Mama na Marie Helene, namona ye kaka na télévision, mais namoni ye lelo awa, nazotala ye nale Marie Helene nde azala mwasi monene molai boye. Papa, nasepeli mingi, nazosi merci epa Nzambe na oyo nyonso bino bosali. Nako kosilika te, nasilika mpo na nini? Mpo nini bozopesa bana Jani mbongo te? Nako kosilika te papa, ezala un likuta, bango kuna bazwi un likuta, un likuta, un likuta, bopesanga ata sengi, nakoyamba yango. Oyo eloko ya moke nde esalamaka. Ozoyoka papa, aza na kanda te, papa na bana aza na kanda te. Mama, toyoki ndenge olobi, toyoki ndenge olobi. Yo oza mama, oboti Jani, moboti mpe biso nyonso. Ndenge toye awa, bato mosusu babimaki na poto ke Jani aza na niongo na bango. Tolingaki kotoucher na moke oyo te. Biso bandeko na ye kaka tokoyokana, tofuta yango, mais faut bino mpe boyeba ke baninga na ye basukaki kaka na koya na nzoto te, mais bazalaki su na makambo mosusu bazosala mpo na bolingo. Mama, moto azangi bolingo akomona Nzambe ata moke te. Mama na nga, tokosolola na baninga. Soki moto aza na niongo oyo Jani aza na niongo na ye, akota contact na biso. Soki mpe Jani aza na niongo ya moto, akota contact na biso. Soki mpe bino boza na eloko ya Jani oyo etikalaki, Jani akei, mais famille na ye bozali, bana na ye mpe bazali, tozalaka na bango kuna. Donc tosepeli, mama, ndenge tomoni yo na maloba oyo oyebisi biso. Metia yango na motu na yo, ndenge tozozonga poto, tokotika bana ya Jani te oyo toza na bango kuna, na baninga toza na bango oyo akozala na ngonga, mpo kuna toza mboka misala mingi. Tokati misala, tosali sacrifice mpo tokutana na yo boye. Donc soki oza na bolingo te, okoki kosala yango te. Soki tolandaki oyo nyonso ezolobama na internet, mais tolingai toya te. Mama, oyo toye mpo mwana oyo obota na mokili oyo awuti kotika biso azalaki na motema. Omoni ndenge baleli ye, ti ndenge bake kokunda, ti fondation ya mama Denise Niakero oyo tozopesa lisusu merci. Merci. Soki ye te nde nzoto ya ndeko na biso ekomi awa te. Moto soki asalisi yo, faut kopesa ye merci, mpo Nzambe mpe azotala. Mwa lomeya ozwi euti epai ya papa Choisi Matata oyo tazopesa lisusu merci, mpo ntango tobelelaki ye, ayokaki, asungi. Donc mama, tokozwa ata molai te, makolo ezosala yo mpasi. Biso mpe toza na banzela mosusu, mosusu mpe bazozonga, baninga mosusu mpe bazoya kotala yo lisusu. Kolemba te mama, ata makolo ezosala mpasi. Soki bato bazoya kotala yo na poso na poso, kolanda mpona na nkombo ya mwana oyo obotaki, Jani Fai. Mwana ntango obotaki azalaki ya yo, mais lelo oyo akoma ya mokili mobimba. Biso baninga na ye totali o mosala tosalaka, nzoki ezalaka boye, bato balelaka boye, mais ntango tozalaka na bomoi, balakisaka biso yango te. Tofingamaka mama, ntongo, midi, pokwa. Nga mwana na yo nazoloba awa, nazali moto ya liboso mama mpo na mati miniature 10 jours. Mama, soki oza na motema te, okufi, okufi. Mais Nzambe alobi ke namona yo, mpo ayebi eloko nini atiaki kati na biso mpo lelo toya komona yo. Na yango, lokola opesi biso permission, mwana nyonso akoka kozwa. Soki boyebi bakombo, mama, nayebi biso toza bato ya mabota. Mama, eza kaka Jani te. Soki totali baninga nde toza awa, toza bato toza bato ya mabota. Donc tobotana na biso. Tobota. Mama Sylvie, biso baninga ya mobali na moto ya poto toyaki mpona kozwaki mbongo moko na poto, toyaki mpo tokabola ndenge tokaboli awa, tozalaki na kaka okolanda biso basemeki na yo, topesi yo enveloppe oyo ya 300 comme elembo. Baninga mosusu mpe bakoya ndenge bosalela mama aza wana, yango napesi yango na miso ya baninga nyonso. Merci mama. Bandeko, awa totikali lokola na 2200 bino, donc 2200 yango oyo na oyo toyaki nango, nazopesa yango na maboko ya mama ye moko, ayebi nini bakosala nango mpo ezali famille. Napesi yango epai ya mama. Mama alingi aloba kuna banda kala, azolinga aloba. Mama, Mama, yaka. Yaka. Yoka yo te, mama. Yaka. Yaka. Maloba na yo kosunga biso. Mama aza koloba kala. Mama, loba. Naza na ebele ya koloba te, papa. Napesi bino kaka merci na manso bosalaki mpo zeni akoma awa na siko. Soki bino te, tolingi tomona zani te, kaka tolingi tomela ye na mosika. Nzambe asali, apesi bino courage, apesi bino makasi. Makasi wana bokontinue yango ntina ndenge ozali bona na etambola na bino, botika te, bozala kaka bomoko na boyokana, ezala bomoko na bino. Topesi mpe merci, merci, merci papa, merci na bino, merci papa. Botika te, bozala boyokana, bozala bomoko, bozala bolingo na kati na bino. Ndenge bozosala mosala na bino ekende liboso, ezonga so nsima te, me bozwa mayele moko kaka oyo ye azali mpona bibalabala na bino. Botala bibalabala bozobala, botalaka esika kokende. Toyebi te soki euti kuna, soki euti kuna te, ye moko ayebi yango esika akei. Soki akei kufa bino na biso toyebi te. Botalaka esika kokei. Merci mama, merci. Merci maman. Nabanzi Basa bandeko na nga mibali boyo. Nabanzi mama. Papa, papa, napesi mama Denise merci te. Mama Denise, merci, merci, merci. Bakisaka Nyakero, mama ye Denise apamba te, fo bakisaka mama Denise Nyakero Tshisekedi wa Mulumba Fatshi Béton, Fatshi Béton, président de la République. Merci papa, merci mama, merci mama Denise. Papa Choisi Matata. Merci. Papa Choisi Papa Matata. Choisi Matata. Voilà. Merci na bino, merci, merci. Wana botuna yango batono na batono, nga mpe na Nabanzi tobandaki malamu, tosilisi malamu. Lokola tobandaki na prière, Nzambe akambi biso, apesi biso sagesse na boyokani. Tolingi kosisa mpe na prière, parce que dans liloba Nzambe ezobisa biso.